Awa na 10e rue industriel limité. Basali boye likambo nini ezali awa? Likambo ezali esandi oyo ebandi na nini na compagnie ya nini ya plastica ya Congo Futur nde basi moto ebandeli machine ezwaki panana esali esandi nde effet esali te kekei bamoto tomoya esagrave boye. Nini eza cause par eza nde machine nde ebandi na moto na kati ya machine abandi loka todeke eza la prime aza likolo bo depois super marché aza likolo bakangami na bamashine ya plastica po likolo ya bachambre froide nde ezalaka nde ya moto abandi kuna aatake na chambre froide nde ecree esandi esagrave azopusana vers pendo. Wana esalaka ebele ya bacommune, toza 24 commune, il faut maison communale nyonso nini bamutre pompier neti ya moto badi depuis 9 heures, pompier aye kobima 12 heures ya mutre bapompier moto bandi à partir ya 9 heures, babengi na moko secours pompier ayobima na 12 heures. Il faut maison maison nini bapompier azalaki na maison communale mais mbele bien. D'ailleurs esangi esilaki nango kala tokende moto abandaki mokie ere esagrave nde bapompier baye retard, moto na esagrave letote nde bazobundana na koboma mais toasi ekweli ya bango ta ti butu mpo boboma ngo. Sikoyo toyoki na nzela ya baninga mosusu baza koloba ke malamu ndenge eziki mpo bafutaka bien te. Yo oza moko osalaka kuna, est ce que eza bongo? Bafutaka 10 500 francs soki mosala ebanda à partir ya 8 heures ti 16 heures, 10 500 ya moke. Soki osali heure supplémentaire esala makasi. Te, eza mosala makasi te. Bosala boza repos ezalaka de 12 heures à 13 heures. So charge ya kolia na bino, charge ya kolia. Après pape mongo kolia, soki osali heure supplémentaire boza na 15 500 francs à chaque heure, heure supplémentaire na ti 18 heures. Mais mpona bino bosalaka awa, ntango moto ebandaki, bino moko bobomaki obieka bango? Biso moto ezalaki te bien. Moto ebandi na plastica, esagrave yango, esagrave nde asali vers biso boye. C'est-à-dire ezali mpe bamai te moye mpe toboma eza te. Et puis mbula mpe ebeti, mbula mpe ebeti na régie des eaux akataka mai, mai mpe ezalaki mpe te. Régie des eaux mbula ebeti atika biso mai mpo so mai ezalaki mbele biso mona tobomi yango. Mbula ebeti bongo na barobinet mai eza te, eloko te. Boma moto ngo na ndenge nini? Bato nyonso bazali na kati babimaki? Bato baza na batemporaire nde baza bazodebo komisa basi quelque biloko ya mike. Natuna bato. Bato baza, bato babimaki ata. Bonjour. Awa na Limete, précisément eza na résidentiel to industriel? Awa toza na industriel. Industriel. Likambo nini tozomona? Eza nde moto ebandi na plastica, société oyo ya plastica oyo esalaka baplastique. Moto wana eza cause na bato oyo basalaka ajustage. Bato basalaka baajustage wana nde créer moto oyo bozomona oyo. Alors ça commencé, basengi bacamion intervention, esimbi te. Bandi kosengasenga mpe ndor ntango amoni ke ye mpe akozika, abengisi bacamion nde baosala baintervention pourvu ke moto ekabwana tito badepo ya maki, badepo ya bafufu, bamasangu nyonso tu esi eziki, moyen eza te. Wana na Congo Futur? Wana eza nde na Congo Futur, na usine ya plastica na ya oyo babengaka mortadela, oyo esalaka baboudin nyonso wana nde eziki parce que ezalaka bisika moko. So moto yango ekozala ebandaki ba heure nini? Ebandaki ba 12 heures. Ba 10 heures? 12 heures. 12 heures, toza déjà 13 heures, mais moto yango tomona mituka ya mai ezoya, mais changement Ezobakisama parce que eza plastique. Façon babomeli bomeli yango plastique mpe ezalaka kuna na kati ebele, donc moto moyen eza te. Na bagaz ezalaka na kati ya usine, tout ça nde ozomona kaka. Malgré intervention ezali, mais moto ezaka makasi. C'est ça. Merci mwana mboka. Merci beaucoup. Bavandi na bango. Eza boye, bakompani oyo baa bandoki, batumbi awa na bakisi na bango po bafuta biloko ya bato to esika. Mai yango wapi? Nani azwa? Bato batelemi telemi, botala ntina azwa mai kuna. Bonjour maman. Ah, tout ça. Ciné? Il y a 13 ans, industriel. Moto oyo toyebi kote ewuteli te, me ebimi na Congo Futur. Oyo ezokamwisa te, 11 heures oyo toke 15 heures, société moko ya Congo Futur ekoki koboma moto te. Osiko ndako ya gaz bande ebandi kopela, moto ezosila te. Siko sosi eza nini? Tala bariske, bandako na biso kote oyo ekwei. Me na nsima na bango, bandako ya bato mosusu eziki to ndeni? Yango eziki tia lisokosoa balima bandako mira, moto ekwei na bandako ya bato, bandako wana nyonso te eziki. Biloko ntango bimisa biloko ezati, biloko eziki. Bato babimaki na ndako? Bato bakimi bango na bomoi na biloko nini eleki. Bato bakimi, batiki biloko nyonso. Mire na moto ekwea, bato bafanda ndeni? Bato bakimi, batiki ndako ya moto. Kongo Futur ekwei kote, biloko nyonso eziki. Likama ya bomoi, liwa eza te? Bakufi te, biloko nde na bandako ebukani nyonso, moto. C'est bon, merci. Ah, vraiment, soma leta asungi te na mboko, mboko ekobonga te. Soma leta asungi bato te, mboko ekobonga te. Fo leta abimisa moya, asunga bato na nko. So aboyi, mabe mpe kozala kaka. Ndeko. Nakende kuna te. Ah, vraiment, soma leta asungi te na mboko, mboko ekobonga te. Soma leta asungi bato te, mboko ekobonga te. Fo leta abimisa moya, asunga bato na nko. So aboyi, mabe mpe kozala kaka. Ndeko.